te na balandi banso ba émission na biso to mesana kotala regard au féminin émission ba maman oyo et kenda kelongo na ba mama oyo etalisaka misala ba mama pe progrès ne tolobaka ya mwasi na société na biso ezali ya bana mboka Congo mama congolaise nyonso oyo azali e mwasi oyo atalisi na libota pe famille pe na esika azali kosala azali kolakisa solo qu'il faut kende liboso et lolenge bomona ki na ba émission to l'accepter la fois passée totalisa bino comment ba mama baza kosala activité na bango totalisa bino comment ba mama baza na besoin ya kende musika malgré que baza na ba don on nzamba pesi bango talaki mama la biso mama Lucien Pimpa oyo a défendaki na likambo talaki ba orphelin prise en charge ba orphelin ndenge vraiment a défendaki na motema na ko pesa expérience na parce que yemo ko alekaki na voir na bien que ba don ebele o nzamba pesa déjà maman prophétesse de la naissance mais atalisi était bien que nzambe alobelaka e pe azali mosali na nzambe asukite tant que moi si alinga kende liboso atalisaki lolenge nini azingaki kosala misala tuzani na plateau lelo asabi son heure ya ko ozambi na plateau mais tolingaki totala liboso et totala oyo babo meli biso na réalisation bon tozonga po été na collation pour na bozo extrait ya mama Lucien Pimpa ndenge a défendaki bongo tozonga po tuzani na plateau asabi son heure ya ko yanola na mituna na bino so botunaki tolanda. Nous, membres du jury constitué par le Centre universitaire de missiologie, faculté de missiologie pour évaluer le travail de fin de cycle de Madame Pimpa Manzenge Lucie, avons, après délibération à huis clos, pris la décision suivante. Le mémoire intitulé Mission et prise de charge, prise en charge des orphelins, cas de la mission évangélique internationale Famille pour Christ, l'église locale de Lemba Kinshasa, une étude exégétique de Jacques 1,27, moyennant quelques corrections reçues. Bakoki kobengana kabana te pona ngai il faut ba encadrer bango bazala bien et balakisa bango parole de Dieu vraiment batongela bango pe école vraiment bazala malamu ba négliger bango te donc ba négliger ba orphelin te parce que ceux qui ba négliger bango et kozala malamu te voyez tozomona ba chege misusu moni papa kufa mama kufa azani sika okende te akomi chege mais ba église il faut to encadrer ba orphelin pour que un jour ba koma penza bato na vie sentiment ezali il faut ezala kaka tala kaka obandi yango c'est vrai d'ailleurs yo moko lobi yango to bandi yango kala to bengami na kosalela nzambe mais esengelaki te tozala ndenge wana il faut que to meka quand même kotanga pour que tozwa connaissance ya koyeba lisusu kolakisa bato makambo etali bonzambe na ndenge totangeli classe eza vraiment malamu mingi. Maman ici c'est mon épouse. Aujourd'hui c'est un jour de joie pour nous parce que elle vient de terminer après
une formation de 3 ans à la missiologie. Vous l'avez soutenu hein? Oui, je l'ai soutenu à 100%, parce que tout le temps, c'était pas aussi facile. Ça n'a pas été facile. Alors pour nous, c'est le couronnement de tout ce qu'on a fait. Vraiment, on ne peut être que content, ravi de tout. Et nous remercions quand même le bon Dieu qui nous a aussi soutenus pendant toute cette période. Sa défense a été bonne. C'est une défense qui nous interpelle, en ce sens que la prise en charge des orphelins dans notre ville de Kinshasa par des églises n'est pas tellement suivie par beaucoup d'églises. Et nous avons vu que la dame nous a parlé de son expérience. Elle a écrit selon son expérience et elle a raison de dire que les églises doivent être interpellées pour que dans le travail que nous faisons, nous puissions être attentifs à pouvoir motiver les églises à penser aux personnes qui sont vulnérables et en particulier aux orphelins. Parce que Jacques 1,27, qui est le passage clé de notre respondière, dit clairement que la vraie religion pure, c'est une religion qui s'occupe des veuves et des orphelins. Donc les églises, nos églises sont interpellées à mettre aussi du temps et de l'argent pour la prise en charge des orphelins. Il y a des églises qui le font déjà, nous bénissons le Seigneur pour ça. Pour celles qui ne le font pas, nous les encourageons de le faire. C'était important quand vous avez suivi quand j'ai posé la question si son expérience sur les enfants orphelins. Si elle pouvait continuer à parler de son expérience, je crois que toute la salle allait pleurer. Parce qu'elle a vécu des histoires. Et c'est pour cela que ce travail pèse. Si les gens comprennent les pistes missiologiques qu'elle a pu formuler dans ce travail et que l'Église et l'État se mettaient à mettre en pratique ces pistes missiologiques, le monde changerait pour ce qui est des orphelins, mais aussi d'autres vulnérables. Parce qu'il y a plusieurs vulnérables dans ces pays qui souffrent alors qu'on devait le prendre en charge. Je suis vraiment très satisfait parce que Azamouane tout d'abord, Azala un témoignage à Madame na quatre églises. Donc tout le bas était autre sur mon adélo et ça ba fruit, il y a patience naïe. Comment on a été travail naïe côté combo église côté makambo église. Moi je suis vraiment très content que moi na kanisi ga ngaite Mathieu Yesu Masia liboso à mettre en pratique oyo papa naïe. Je suis vraiment très content, vraiment Nzamba Pambolaye, parcours Naezala Moulaye, Asaleso Makamaminen et Akokam. La défense de Madame Lucie Bimpa s'est très bien passée parce que c'est un sujet très important. L'église doit en parler. Aujourd'hui, la ville de Kinshasa est remplie de Chégué, la ville de Kinshasa est remplie des orphelins. L'église doit savoir comment encadrer ses enfants. L'église doit savoir comment faire les choses parce que ces enfants sont aussi l'avenir de notre pays. Ce qui a été de sa soutenance aujourd'hui, d'abord j'ai béni le Seigneur pour cela parce que c'était un moment tant attendu. Il y a eu d'abord des procrastinations parce qu'à plusieurs reprises on a reporté cela pour une raison ou une autre. Mais aujourd'hui ça a eu lieu, donc nous rendons grâce à Dieu. Du point de vue présentation, c'était bien. J'ai vu déjà qu'elle était à la hauteur de son travail. C'est normal quand on a la fausse, quand on a la peur, c'est aussi normal, c'est naturel. Mais au-delà de ça, elle a su se surmonter pour répondre aux questions de son jury. C'est ce qui est bien. Et le choix de son sujet, d'abord, j'ai dit ce n'est pas fortuit parce que elle est orpheline et elle a une expérience là vraiment qui est émotive parce que lorsqu'on écoute son témoignage, vraiment, elle a même donné son témoignage ici en public, ça touche le cœur évidemment. Donc ce n'est pas un sujet qu'elle a choisi juste pour faire plaisir aux gens, mais c'est un sujet qui la touche et c'est un fardeau qu'elle porte en elle et elle aimerait réellement répondre sur terrain avec ce fardeau en apportant des solutions aux problèmes des orphelins. Et nous avons aussi l'appui biblique qui nous montre que la religion ne doit pas se contenter seulement à ce que nous avons aujourd'hui comme église, mais de ce qu'on appelle les sodalités, donc des écoles, les orphelinats, des centres de santé et consorts. Nga eloko esepeli singa makasi eza initiative moment ici à Zui. D'abord c'est une servante de Dieu, c'est une servante de Dieu prophétesse, mais alobi non.
malgré les appels, malgré nzamba benganga déjà, mais ils ont l'important naya nabakisa connaissance. Nabakisa connaissance. Voilà. Tozongi pour la défense ya maman Lucie Mpimpa oyo moi sur akanisa qui que à ça la thème naïsa la sur prise en charge des orphelins atal ça comment yemoko azana sur la plateau awa toza besoin to yokae parce que to benga ki na bosenga na bino bonjour maman Lucie Mpimpa. Bonjour maman Pamela. Ça la présentation na lisusu bato batali le pa mona ki okamukolo ya défense na yo et bayokayo likanisina au sein de la présentation aux anani kombo nani poza nani ngai kombo na ngai mama Lucie Mpimpa nazenge Lucie nde kombo na ngai wana ubenga mina musalani osala musalani exactement bon naza servante de Dieu naza musali na Nzambe naza musali na Nzambe et na moment où nazoloba naza missionnaire parce que nauti kosilisa na université ya Sango Malamu. Ozali mama to bengi pona mituna ya batu pe bosengi ya batu to baki to bengo na plateau po ete to meka koyoka likanisi na yo na o etali ba orphelin. Tozo mwana nzela de part et d'autre bana ba orphelin ni baza ko tungisa na nzela lo ba komi bana bazanga banda ko bazanga des enfants sans abri. En plus toza na ba ONG pe ebele kutu e koma lokola mayebo. Ba organisme ndenge na ndenge ba structure ndenge na ndenge pona ba fond wa débloquer pona bana wana mais en réalité tout le monde a ngoté je tanga ba orphelinat mingi tam so ba catholique depuis ba missionnaire ba tikati lelo ya ondeza mais les églises les pasteurs bazaka ba mbongo tout ça on ne voit pas yo za missionnaire to moni pe que nous jazazi musala nzambo sala bandakana bon likanisi na on ne pour ça que pona d'abord au défendre na thème au prise en charge ba orphelin ezaki pourquoi bon likanisi na ngai ezalaki parce que ngai moko pe na zalaki victime na zalaki po na koki koloba te ke nazali po na sina komi mama naza na ndako libala naza pe na oya ngai mwana mais nazalaki na sina lekaki pe na nzela wana na yebi lolenge nini ba orphelin bazo souffrir et puis ngai pe na souffra makasi et ce qui nous embête pas si au coup c'est son expérience na yote qu'est-ce que ni na ngoza ki pende simba ki na bomwana ou attaquer une affection maternelle paternelle ni na ngoza ki penda il y a pas si mingi pona na bomwana to kabola mukeli solon il y a pas si ezali parce que na zalaki orpheline ya mama et maman tika kinga na âge ya 2 ans waouh na âge ya 2 ans bino moko boyebi ndenge ba orphelin bakolaka e nazalaki na papa na ngai ti na kokoma na kimokolo tango nazwi mwa boyebi moke papa balaki papa yaki kokufa oui papa balaki c'est vrai ti lelo mama azali et maman moi c'est à papa oui okay. Donc marâtre azali et vie à orphelin ndenge zalaka tantôt donc na loba manque affection les ozaliawa lobi ozakuna ozoluka et tout mais Dieu est grand lelo nzambe asungi ngai na komi lolenge nazali et na monaki que ça vraiment important na meka ko pesa expérience na ngana tanga pe classe pe na meka pe lisusu kozwa ba orphelin wana en charge parce que na yebi souffrance wana et na kozala mieux placé ya koyeba ndeni ya ko encadrer pe kolandela et makambo wana na boyebi nyonso wana makanisi ozana ngo est-ce que ozana ba soutien ozana mutu déjà bato bana simana yo oyo ba pota mona ki mukola défense ka mobile nonda zaki wana ofove moulin mobile papa kombo nani papa mobile na papa kombo na ye et mazu kibanga emone papa emone na mona ki ofove moulin je me dis est-ce qu'il y a quand na minute ndem taza ko soutenir yo to ezapi na batu to ba structure moko bien batu mo bazana simana pona ko projet na yo wana ko ya ko soutenir ba orphelin tozo luka donc na moment oyo ndenge na bandaki classe kolandela yango eza mobali nanga mutu aza au four au moulin en tout cas mais étant que missionnaire nzamba koyeba na kosunga ngai pona projet wana na mikoleko ya
et ye moko ayebi ndenge nini akosala po ekende liboso. Ma maman Lucie namoni tosolaki mwa moke na likanisi mpe esika ozwaki formation église esika oyo to nina ngo inspiré ça la choix ya esika église na ya Lemba le nom encore c'est Meifak wana nina ngo inspiré que est-ce que ça déjà structure moi déjà zalaka déjà pour encadrer ba maman parce qu'il y a une émission na biso a besoin ya moi si akende vision ekende musika na activité azo sala donc amemana asuka wana te penser na ekende sikoyo yo na kati ya ni na parce que ozaki na posa ya ko sala makambo etali pose en charge ba orphelin bon pourquoi kenda ki kuna choix ya église kuna okenda kuna pourquoi est-ce que kuna ndeza ki mieux placé pour na kozwa ba formation na yo to okape okenda ailleurs na Meifak bon nakokaki pe kokende ailleurs mais na préféraki kozala na église Meifak et pa ya papa na ngai papa Pele Mayamona et namonaki ke kuna ekokaki kozala très bien parce que aza papa encadra nga mingi et puis apesanga penza affection ekibu Nzambe et puis namona penza makambo bien epa na ye et puis na makambo nga nazosala prise en charge ye pe azaki na likanisi pe aza na idée wana yango wana nde eloko etindaki nga namonaki importance ya kozala epai na ye pembe na ye po namonaki ke epai na ye nde na kozwa pe ya mingi lisusu maman pipa toya na makambo etali misala pe na église ndenge tozotande bazokotala ba orphelin puis na ba ONG mais tozongana na mabota parce que toza ba mama ezali emission ba mama olobi na bomwana na yo déjà ozangaki affection mais tozomona ke bana ebele pe baza ba victime parce que baza na ba mama na kati ya bandako na bango oyo ba privaka bana na ba affection mona za na une année même quelques mois au mona mois si wazali na kati ndako surtout baso ba papa babalaka ne les camarades na bandilana parce que moi na dès les bas âges ceux qui déjà raté affection wana na ki mukolo comme ko yenga nga comme ko waya waya azo baté bo détruire déjà vie à moi na wana ozomona bon tant que maman maman ba hôtel parce que émission sur regard au fait maman be batala ngo tant que maman nini yo okolo ba maman oyo déjà na bakati ba famille na mabota o bazana ba kawana o bazo traiter bana na lokwa ba comme binemi na bango akoti ba mémoire na komi lokwa mbanda na ye nini yo okolo ba maman lolingi wana ngai na kolobela ba mama wana ba sala eloko wana te eza choc eza pasi omoni eza na bana misusu ba parents bakufi batikiye to mama akufi atikiye eza likambo ya Nzambe balobi liwa eza likambo ya Nzambe tangu yo ye misusu po moni eza likambo ya divorce omoni papa akabona mwasi akei yo ye kokota tangu yo kokota esengeli na yo ozwa bana wana lokola bana na yo moko po nandimi te ke mama boti mwana na ye andimake mwana souffrir nandimi te ndenge yo zwaka bana na yo ndenge pe okozwa pe bana oyo pe ya moninga atiki et surtout bao bazaka ke akufi atiki bana yo tangu yo ye na ndako na libala il faut olinga bango makasi po opesa bango vraiment affection po soki affection ezate suka nango ezanini akoluka kaka bima libanda koko c'est la bana ndoki na libota maman mwana ndoki mwana moyibi mekolukuta bashege bazali bana misusu kotuni bango na nzela oyoka o ngai babetaki ngai kobetelekaki likambo nyonso na ndako ezalaka kaka ngai muto nasalaka yango na bimi na ngai libanda na kei amoni ke libanda eza bien or libanda eza malamu te mais na ba pasteur pe baka wana ta musu mama en église ekolo baboyina mwana zandoki tout ça mais d'autres pasteurs batala kati te mona puye pe keza bongo est-ce que eza na façon te ba pasteur ba lokwa ba encadrer na bango lokola o bazali ko bomba bango kata mabezali mais baleki na ba processus tout ça ba délivrance to makambo susu osoma ki ba pasteur pe bazo ko contribuer na makambo wana d'un côté oui eza bongo mais olobani ni pona makambo parce que yango ezo continuer kaka ezo zala kaka tous les jours et ko continuer lisusu penza kozala te parce que eza pe na bato oyo basengeli kosala makambo wana na bosolo pe na bwanya nyonso yo etant que pasteur etant que mosali na Nzambe
tangu yo kutani na na mwana ndenge wana kokanga ina ndoki te po bango nyonso baza bandoki te mosusu pasi eleki abimi libanda azozanga na elamba akolia ya kolata azozanga meme na kwanga ya kolia akomi salite yo koki kokanga ye ndoki te il faut quand même ozwa temps ya kobondela mpona ye ntango ye aye na kati na église aye mpona koluka affection mpo azangi yango pesa ye nano affection banda sikoyo kolandela ye na bapriere olandeli ye okoki mpe kotia mbongo no age ndenge osalaka na kati na ndako na yo kokokamata mpe mbongo na yo tanke mosali na nzambe obongisi osombeli ye bilamba abongi pourquoi pas aza mpe na droit ya kotanga ya kokoma mpe mutu un jour na vie na ye. Ok, wana toye na makambo etali église, toye na likambo etali ba mama oyo ba kotaka na libala mingi bamona lokwa bana bakoma bambanda na bango, mais toye na bakaya ba ONG. Mama Lucie na Kinshasa ba ONG zebele. Soko moni motoko kina ba bureau ko, ba bureau atala ba hôtel de ville mona ka ba lettre ba légaliser lengai, hôtel boy, ba contenu ou eta peut-être ba ONG, ba na besoin ba aide, ba fonds et tout ba ça va appeler ba fonds. Na nyonso wana metozo mona ki lelo ba mbongo ngo soki bango moko ni baza ko bénéficier nango ilo moko eza malungu ezozala te mais yo sikola makanisi na yo ekozala ndenge ni po ete makambo nyonso ekina lolenge mususu oza pe yo moko bitumba ngo bunda ondene non bitumba oyo na kobunda yango ngai moko te naza na confiance ya nzambe na ngai nayebi ke na kobunda yango na nzambe mais eza malamu te kokende koma bamikanda etu ke bopesa ngai mbongo pona sala ONG pona makambo ba orphelin et puis bozo sala yango te eza vraiment malamu mingi te parce que nayebi ke mutu tango azopusana auprès ya ba orphelin wana il faut azala na sans arrière-pensée ni profil d'intérêt okoki kokende na ba intérêt te parce que bato wana ba opesa yo nini bandenge bango baza wana au contraire bango bazoluka nde po biso tosala po bango bazala un jour bakoma bato biso tokoki kolinga lisusu te ke tokende mpona kobebisa non il faut kende na motema ya bolingo ya kibonzambe pe ya kibomama to ya kibopapa oyo moni kokoki kosoutenir bango po un jour pe bakoma bato lokola biso nyonso na kati na mokili oyo po baza bato pe lokola bato nyonso na kati ya bato. Ok, na ba entreprise ebele lelo ba orphelin mingi ba telengani papa na sala ki musala lelo kufi il faut ba bénéficier na ba droit na bango soko ke au moins na bazo betisa bana ya batu pona bien ya ba parents na ba sala ki lelo ba entreprise parce que bezana ba kawana o ba baka elele bana ba orphelin lo sambo ba orphelin nzamba yo kaka na likambo ba chef ba entreprise ba Holanda biso lelo bakanga mutema mwana penza mutu akufeli papa na sala ya musala na nyuso mama Lucie yo ina monde ngo okolwani na ba conditions ba Holanda biso pe na minute ba Holanda biso bakanga dossier ba débloquer te otala boiza click na wana oyano la nini bazala na compassion pona ngai na kosenga na bango bazala na compassion ba yoka mawaya bana wana ndenge nzambe ayoka kape mawa ya ba orphelin na ba veuve alobi je suis le Dieu d'orphelin et de veuve nzambe ayoka ka mawa na côté wana yango soki balingi vraiment bazala bato akotanga ka Biblia ya nyonso bakotala na Jacques 1:27 bazolobela makambo etali ba veuve bazolobela makambo etali ba orphelin alors batala ndenge nini Nzambe Yesu Masia alingi ke bato bazopusana epai na bango bazala na bolingo na bango bazala bato bazosunga bango bazala bato vraiment esengeli ke bazala malamu Yesu ye moko azwaki bango na tolo na ye azwaki même ba orphelin na tolo na ye na ba veuve na tolo na ye alors bango bakanisa eloko wana basala bango mabete parce que soki basali bango bolamu bango pe bakozana lipamboli ko ute pai na nzambe po nzambe nde asengi na batu ya lolenge wana bazala malamu il faut bazala vraiment na motema ya bolingo baluka quand même ko luka ko débloquer situation ya batu wana nyonso ya bana wana nyonso c'est très important.
toya okota na kati ya mabota po totali ki problème mingi ezota na kati ya bafamille ndenge lelo tozomona bana ebele batie bango na libanda ndeko atiki akufi atiki lopango atiki babien atiki batestament na ye ki batikela bana na ye me na motema mabe na biso ya bato banoko batata leki batata mwasi bakozwa bana na babwaki bango libanda mbokini parce que papa la bino o molobela bino asa kufi mama lisi lelo na société na biso makambo ya lolenge na lolenge lelo so moni baka ebele ya badese baorphelin toujours baza bavictime est-ce que tokoloba nini nga konazangi na maloba mpo makambo wana esalanga mpasi ntango nalobaka namoni teme bafamille ebele libanda na likambo wana mama lisi okoreagir na etake mosala nzambe mpe moko ya bavictime mpe na bomwana tant que orpheline oloba nini nga na kosenga na bafamille na biso surtout ya bato mwindo ya baindo totika ezaleli wana eza vraiment malamu te omoni ntango ndeko azalaki na bomoi bango bakozala malamu bakosepela ndeko na biso meme ata soki akufi akei il faut quand même kotalisa kaka bolingo wana bolingo ya bakufi eza kaka teke po azalaki na bomoi non mutu soki asi akufi bien ke akei akoki kozonga lisusu te mais atiki bana atiki ya famille biso siko totikali il faut tozala na motema ya bolingo ke azalaki malamu azalaki kosela biso bolamu biso pe na oyo ya tiki bana oyo baza baorphelin to encadrer bango bazala kaka malamu ndenge baboti na bango bazalaki kobotola biloko eza na tina te bana bazolala libanda eza na tina moko te eza malamu te na nyonso wana ngai nalobaka toujours il faut mutu azala na bonzambe soki mutu aza na bonzambe kati na ye eloko wana kosala ngo te akomona te comme nzambe na biso yesu aza nzambe oyo aza na mawa na bato ya ndenge wana biso mpe esengeli na biso tozala na mawa ya bato ya ndenge wana. Est-ce que c'est une malédiction quand on le fait? C'est une malédiction pour nous on a pas ça la paix bon on peut vivre un peu bien. A bien là ba on fait la fin na kata le on n'est pas l'aise donc à faire des années et des années. Est-ce que bilo quoi les apporte en malédiction? Oui. Tu sais non comme makanisa bato. Non, eza makanisa bato te. Eza malédiction makasi. Parce que nzambe ye moko Yesu atelemeli biloko wana. Na uti koloba wana Jacques 1:27 nzambe alingi bato oyo bazokende na epa ba orphelin na ba veuve bapesa bango quand même bolingo bazala malamu. Dieu est le Dieu d'orphelin et le Dieu de veuve. Nzambe alingi eloko wana te eza malédiction. Pona nga eza malédiction. Tangu yo ozosala biloko ndengo wana okozala jamais béni. Parce que nzambe pa azotala. Bénédiction esengeli ekitela yo. Mais tangu yo ozosala biloko wana okozala jamais béni. Ata lelo za malamu. Mais lobi to lobi okuna okokanga mokozala kaka bloqué quelque part parce que ozo sepela na ba orphelin te, ozo sepela na ba veuve te et loko wana nzamba sepe na ngote. Po ye moko aza nzambe ya ba orphelin aza nzambe ya ba veuve. Ndenge na utaki koloba. Naninga kina tuna likambo naoki ndiko bakomeli biso minoki pe malamu te na motuna. J'espère que ba kopesa biso motuna na ba komela biso ba question ba batuna ki na likambo itali ba orphelin. Maman Lucie, est-ce que so comme so tambola na ba orphelinat pour mira kotala un peu comment est-ce qu'il va vivre quand so tambola? Oui. Et si na tambola eloko epusaka nga na tambola eza na mokolo moko nazalaki na kati ya transport oyebika na babisi na biso ya bazandu bipai na bipai tomonaka bato baye kobima baye ko se présenter o ngai naza na orphelinat moko boye bopesa ngai mbongo asaki ya loso biloko wana na sina pesa ngo pona mawa ya ba orphelin apesi adresse na keti na orphelinat wana bayebisi nga awa orphelinat ezate mais eza na mokolo mususu pe nakendaki susu na orphelinat mususu nazwaki même likanisi orphelinat ngo eza pe pembeni na ngai na quartier na ngai na ipene esika na fandi tosi tokenda totika babiloko saki ya loso totiki babiloko po ke bana wana bazwa moyen ya kolia na ndenge yango esengeli.
est-ce que na mutu oyo bato belé bazana bozwe belé ba musu bazana bozwe belé mais mona bota pété ba musu bazana bozwe luka ke sika nini ya okende kopesa biloko. Bon, Maman Lucie, est-ce que ceux qui mutu asali baction wana a ko gagner ni en retour? A kozwa bénédiction ko ute pai na Nzambe. Parce que tangu yo ozwi likanisi ya kosunga surtout ba orphelin wana Nzambe akokanisela yo makasi. Okozwa penza bénédiction ko ute pai na Nzambe. Akotika yo te ata lelo te ata lobi te na mikolo ekoya okomona yo moko ndenge ba porte kofongwa makasi po yo osozwa charge ya bato yo esengelaki yozwa o bazangi mutu akosunga bango. Donc Nzambe wana akotika yo te akopambolo makasi mais ezala nde ya solo tokosaka te tolobaka nde bosolo. Soki ke ozana yango te ozana yango te kokosa te ke nazana orphelina moko bosunga ngai non la Nzamba kozala na yo na esengo ata moke te po ntango yo ozopusa na liboso ya bato wana na utai koloba il faut kende vraiment sans intérêt même rien kozala bazaka en retour abi na kopesa bango na gagner nini finalement on a pesi bana na balé et puis après moi je gagne quoi? Moi na likanisa bato charnellement quoi. Et spirituellement, il faut donc Nzambe a refuté mais autrement. Pour tout le monde, il y a un ça me pamba. On a petit billet orphelin et puis on a gagné. Nous avons gagné ni na retour. Notre nous avons mal. C'est pas na bon Nzambe au côté to comme makambo. Nous avons gagné à retour nini. Ako gagné. Ako gagné. Lelo na lo la vérité. Okoki kozala otuni motuna pona bao babotite. Ndeti mutu abotite. Ake apesi biloko na ye pona bana wana o bazo souffrir. Lobi to lobi okuna Nzamba akoki kokanisela ye apesi ye bana. Ekoki kozala pe kaka bana te Nzamba akoki kopambola na makambo susu. Akopambola pe bana na yo ata na façon mo pe oui. Akoki kopambola pe bana na yo apesi yo bana lobi to lobi okuna bana bakoli ozala na bo moite akoki kosunga parce que Nzamba za Nzambe ata na mboka mopaya bana no ba bénéficier ba intérêt moko boy akoki kosunga ezapela batu musu bakoloba ngai ndeko na nga azalaki na bo moi akufa akenda mais eza na batu moko boy bandaki koya kosunga bana ya ndeko na ngai baza wapi na ba étranger par-ci par-là. Nzamba salaka partout Maman Pamela salaka partout même si place yo sokozala yebaka bénédiction Nzambe kolanda yo bénédiction Nzambe zaka teke bisika yo zalelité partout nanga obeta tete na ba maman surtout ba maman na bandako po ngai likama ba maman papa akozana za malamu lokwa kinda musala za ndako te maman mutachika laka ba maman bakota kala bandako bakuta ka bana wana ngapo mnanga ngapa na kanda kala ba maman wana so na biki na moni maman ndenge na mana ebite ba ola sana na TV c'est-à-dire que ba maman wana penza oyo kuti pela bana na bazaki na bakobe yo koti obali ko maltraiter bango fimbu mwana mukia ateka matembele mwana bana msote kasanya matembele tala mwana mukia metala sanya neni apondu na mtu Maman Lucie otele mwana nzela bobi mais tiens ça c'est quoi ça mwana nazo futa classe yemo na oteka yemo ko mwana na bazando yemo ko ateka kakinda ka classe c'est pas normal otele bobi moi ça na fin na ye calme na bakabelo likelemba et tout azo mwana ti bana nani bazaba fulu oya obota ne bawolo bana po obota bomba obongati limisa makamoni ko tsanga na mo bozindo mabe pona mona ngukanda ba mama nga ngobeti la cité ba mama na biso ba na biso ba mama botala ka biso ta to ka ba émission eza pour la top mais ma maman abima na sika mabe akena sika malamu akende liboso donc moni émission regard au féminin moni regard botalicien faut mo yande ni kotalela otalela ndeni mama otalela ndeni tala regard au féminin otalela ndenge nini mais Maman Lucie na lingita ke mosala Nzambe ko beta cité tuna ba mama bana bandako po souffrance est utananda tout commence par la famille Nango bete la pena c'était on avant tout na makambo ba prise en charge ya soki nane sengeli azo prise en charge ya bana ngai nazo beta c'était na ba mama wana même ngai moko nazo sepela nango te nayebi makambo wana bien kopesa bana misala moko boy ba mama wana batika ezaleli wana eza malamu te yango na lobaki Maman Pamela omoni ba mama mingi bon nayebi te
est-ce que ba maman ndengwana basambelaka ya solo to bakoba basambelaka te basambeli ya solo ba maman régionnaire na ba maman église ba réveil wana eza mabe makasi nakoki kondima te ke mutu oyo aza na bonzambe anyokola bana ya mbanda na ye bana wana basali yo nini basali eloko moko te bango bayebaki te ke un jour bakokoma na eta oyo bango bakomi wana bandimaki te ke bakokoma biso bamama tozala na bolingo soki tobandaki kosala makambo wana konyokola bana ya bambanda bamama esengeli totika ezaleli wana eza malamu te kokabola bana na bapapa na bango zwa bango lokola bana na yo moko ndenge yo moko omilingaka nandimi te ke mutu oyo amilingaka ye moko akoki komisala mabe bakamati gilette bapesi yo pasola okopasola te mpo eza nzoto na yo yo zwa bango lokola bana oyo yo boti kotinda bango te eza na bamama mosusu okomona bana na ye bavandi bakangi maboko mikondi kaka bana ya bambanda wana kende kosala misala kende kosala boye kende kozongisa boye non baorphelin eza malamu te parce que to bana baorphelin mpo mbanda koza mama azali na bomoyemewe atikini bana baorphelin oyo bayebi kende mutu moko te aza wana mpo na ye donc mama aza te akufi papa atikali ye mwasi mosusu akoti na ndako mwana kosala mosala banda ntongo ti mpoka moi mafaki classe tanga te oyo ayeba reine to baroi moi likambo nga na oloba likambo wana mais na yango na komalelo na mbi mosala nzambe na plateau mpe mama oyo azobunda mpona makambo ya baorphelin parce que atangeli yango classe mpo lobi mpona kozwa solution ya bana oyo et puis na motuna na nga natuna boye na mambo ezali oyo etali prise en charge nani nde asengeli kozwa prise en charge ya bana oyo est ce que ezali l'état mpo tomoni ministère affaires sociales et famille aussi toyebi te prise en charge na niveau na bango eza na niveau nini on ne sait pas est ce que ezali baéglise bapasteur mpe bana makambo na bango bazwaka bambongo ebele makambo basalaka mpe tomona te ndebandela ya mission nalobaki à part l'église catholique nde namona te orphelinat tel na bato mosusu bakoma baprivé bamaser bamona pasi lokola bama babota te ale bana bato nyonso bakoma ya bango église nde tolobi ezali l'état parce que le ministère ya affaires sociales et famille ou soit nani asengeli to bango nyonso baza na bacharge ya kozwa oui bango nyonso baza na charge ya kozwa eponi mutu te même na baéglise baaffaires sociales tout le monde baza na charge baza na façon ya koki kozwila yango eponi mutu te oyo nga nakoki koloba yango wana eponi mutu te parce que le ministère on a peu bazora peu fonds ebele ou ta par-ci par là mais to éviter bateau ba ko sala pe la casse d'ailleurs ton moni qui tondo kitaka na ba terrain pour on la réalité mususu ça sur terrain parce que nous on qui ça bateau sur dans la bonne volonté mais bateau ba ko sala tout autour baza na besoin ka mabenga na bango ça veut dire biloko e boki bana bamboko leka bambonga bana ya bongo bambongo batini pona bana ba orphelin yo kama to tiango tongeli ngo pe ndako oh je suis patron yo na voiture mutu ko tongi ndako papa okozwa kaki ya kansondako ndako na mokoso otalaka boye kwei tundeni ozomona pour dire que non tango batindi eloko ya bana wana mama Lucie ndalinga yo pendo loba parce que yo nde mutu na mono na défense na mona kipenda ozaki na mémoire no munene boye OK et na makambo oyo déjà na kasi o epengla ki akuna déjà o epela ki nyonso la fois passé to kenda kuna mais maintenant na ya to sukira na ba église vraiment ba pasteur na biso penza en tout cas je suis désolé bolimbisa ngai ba pasteur na biso penza e moko basala na biso passe combien de personnes oyo penza aller atata kangi kolia maki tiaka mbongo na église apesa pasteur na metamo so na ndako na lambiter akepesa tamu pa kufela ndeko na tika bana akoza tamu wana pesi bana ndeko na non aketia na église mais ba pasteur en retour nde bazong sa te bolamo bat ba osala bango maman Lucie ne simpimpa okolobani pona likamota ya pasteur pesa ba réalité. Bien que les pasteurs soient tout parce qu'on ne peut pas excepter les engagements, certains pasteurs. Comportement na pena tokolo bango nini. Toki mela susu wapi po église na maison refuge. Toki mela wapi na orphelin ngai. Olobi bien maman journaliste maman Pamela. Eza penza ba pasteur nyons touté. Eza na ba pasteur mususu. Ça c'est clair. Bazo lobela biloko wana bazo salela yango te. Tozomona même tina ba télévision bazoleka. Tozomona tina ba bisi surtout na ba bisi kutu koloba te na église kutu koloba te. Bongo eza malamu te.
eza malamu ata moke te. Donc soki tokamati mbongo oyo ke esengeli na bana wana misala pe fo emonana na miso ya bato. Misala fo emonana. Bana wana pe fo bazala bien. D'abord pona ngai bakoki kosuka kaka na kolia komela te. Il faut pe kosela bango musala moko boye. Création d'emploi. Oui, ko créer bango emploi moko bazo pourquoi pas batanga. Basa batu. Kosela bango école. Kosela bango ba école, kosela bango bo hôpital. Donc nyonso wana eza très bien. Yozo senga basala nini ezala ndenge nini na makambo wana oposelo yo posa mutema na eza nini pona bana na ba orphelin basala bango. Pona bango, pona ngai. Pona nga personnellement, il faut ko créer ba orphelinat. Kotonga ba école, kotonga même ba hôpitaux pona bango. Kosela bango makambo bien, ba yeba pe quand même métier moko boye pona vie bazala bien. Comment na bango na banzela boye za bien te? Muso zo tambola, tomonaka, azo senga mbongo, senga lipa. Non, c'est pas bien. Balia, bamela, bazala bien et puis biloko wana nyonso tout ce que za malamu, tokomona biso moko ke même ba kuluna yosila ekosila po mingi bauti na kati ya kuluna bakomi bakuluna po na nini abimi na kati ya famille akomi kotambola na balabala kosenga suka nango amonyelo kwa kosala te ale po bazo s'occuper na ete ale abandi siko kokende koiba kotia batu bambeli kanda wana omoni mwana azaya na abotami akoli na na kozanga papa to kozanga mama azangi affection bakomaka na makambo moko ya mabe na mutema ezalaka vraiment loko moko ya mabe ezaka na bolingo te parce que moi nga moko petana bandaki okola nazalaki vraiment na kanda donc ozomona vraiment que poso zota muto cha embeli. Ah bon? Oui, et puis ça kanda moko donc okokanisa babiloko okutana nango na vie ale okoki osala pe même mutu mabe mais dans tout ça na lobaka kaka Dieu est merveilleux. Donc nzamba komisi kimia. Oui, nzamba komisi nga kimia donc même nga moko naza na expérience wana nazaki vraiment trop colérique na babiloko mususu nakutana nango na vie. Po yo to banoza no regi to bano yamba yo moi beaucoup plus souvent pour na ko éclaircir sur makambo te ba mama pour na bi koza penda doué na ba makambo mama to komi na suka au pesa numéro téléphone moi mbote peut-être na quelques personnes numéro téléphone bobenga biso na numéro est affiché wana mama oza na activité on est to accompagner au benga ozo sa eloko mo boza oza mama ministre ozali mama na ba faire na ba business ozali la société moko structure mo songolo pakala en tout cas ata ba mama na biso baza na informel boza msala bilanga tout ça bobenga biso na numéro wana tokoya tokomi na suka et mbote pe na quelques personnes et nazo pesa mbote et na ba collègue na ngai oyo touti kosisa na bango classe et na pesi mbote na ngai na président Kasereka Likanya Israël et na pesi mbote na Joël Indiange et na pesi mbote na maman Marie-Jeanne Ngemi et puis na ba étudiant nyonso ya université à Sangomalamu na Mbama na Ipene et puis na pesi mbote na papa Emone Mazu Kibanga Oyazali Molongani na ngai mama Pelagie Bazebisala famille Bifulu na pesi pe mbote na famille Pimpa Mobimba et puis na ba orphelin nyonso ya mboka o na pesi bango mbote et puis maman Petronelle Mania na pesi pe mbote na famille Kwimi na échangère et sika on azalaka penza mingi na matete sika na kendaka mingi pa ya Papa Kitondo. Ok, merci beaucoup. Bon, tu connais la bokebi, bossa le comme maman Lucie Pimpa wazali moi si aye pour ça la likambo pe likanisia malamu à l'endroit des orphelins. En tout cas, to sepeli to yambo prochainement support na makambo be to moni pena makambo ze toni na motema to kabolango. Merci na coordination na Doudou Montire et puis la réalisation Moron Djambe. Merci na Leka Bongo et en tout cas to kutani prochainement. Na merci pardon, électeur na tout sur moi trop lelo à la prise de vie. Donc voilà, toute année prochainement, rendez-vous chaque jour, chaque samedi à 16h. Dengue Moni. En tout cas, merci beaucoup maman ici. Ok, merci. Nzamba pambola pe bino makasi na sepeli ndenge mopesi ngai bobengi ngai. Merci.